Tusamba. E nsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu ye untwalya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Mama Selo moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyokaki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Mbotama ya Papa Kisolokele. Tokomi 15h05. Eza na makambo mingi ezozela biso na libanda. Tolobi ya mingi te. Papa Kisolokele alobi na biso kaka totika mikumba ya mabe. Mikumba ya mabe tozala nango lisusu te. Biso moko tomoni ke mokili eningani. Mokili sikoyo otali yango kimia eza lisusu te. Kambo ekomeli biso ebele. Tala kaka na ntango ya Noe. Nzambe abebisaki mokili na mai na mbula ntango ya Sodomo na Gomore na moto. Toye kotala ntango ya Abraham, Nzambe alobi na ye botondisa mokili lokola suki ya motu, mai ya sable to zelo ya ebale. Banda ntango wana makambo eza koleka mingi. Soki bato babebisi libulu etimwami, bato badindi na kati ya libulu wana. Ntango sikoyo tokomi ebele, toyebi te soki ekozala na butu e soki ezala na moi. Na ntango ya Nikodeme, ye alobi bien, Noe panza bango na minoko, esalamaka. Donc Nzambe soki atali ke tozotosa te, tozoyokela ye te, etumbu ezalaka. Yango tolobi moto na moto ntango oyo zala mayele, mateyi ezali kosopama, mikumba na biso nde tobwaka. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Eh, mbote papa, kombo na ngai mama reverende Kambo Mbwita Marie, towuti nde na Congo Central. Ngai na nakambaka province mobimba ya Congo Central na niveau volontaire. Esengo ezali makasi papa, malgré pasi, malgré bato ebele balembi lembi suite ya manque de moyens, mais mwa ndambo emonani vraiment tozali na esengo lelo na deuxième jour ya naissance ya papa Kisolokele. Bao bazwi bolembu batelema, pamba te papa alobi moto na moto awela molimo na ye. Batelema, batelema, tosala mosala papa Simon Kimbangu ekende liboso po ete ya sepela toza mapamboli. Mbote papa, kombo na ngai mama Germaine Bakutu, nazali chef de poule ya Bongolo. Esengo na eza mpona eh, mbotama nano ya papa Kisolokele ayeli biso kimia na mokili, epuis ya mibale biso mpe toye kopesa ye kado, biso toye nango mpo tosepelisa ye. Oyo maite eza malamu te, oyo maite na ka ya sante, oyo maite me oyo bamati, oyo bamati te koko quelque chose ezangi bango, eza mwa mpasi mpo mbala ekoya basala makasi bakoka komata mpo tosepelisa Nzambe na biso.